Bana na Nzambe, tika Nzambe abatela bino nyonso. Nayebi ke mokili ezoningana, ezala ville na biso ya Kinshasa, bakomi koenleve bato. En tout cas bino, Nzambe na Israel aprotege bino, bamona bino te na bana na bino, na mibali na bino, na basi na bino, na bafamille na bino. Makila na Yesu Kristo eprotege bino. Omata likolo ya moto oyo eza ya solo, okota na kati ya transport, ezala taxi bus, ezala kete, vraiment ezala motuka solo ya transport, na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Molimo na Nzambe ekutana mpe na bandeko wana oyo bakomi koyiba bato, kokende koboma bato angani ya Nzambe na ntango oyo etangamaki te. Bana Nzambe mpe bikelamu ya Nkolo, mpe bolinga prière mpo Nzambe aépargne yo, aprotege yo, atya yo à part, kokwea na likamo te, bakoka bino te, parce que makila na Yesu ebomba bana Nzambe. Ndenge Bible eza koloba na biso na Psaume 127: soki Yawe Nzambe atongi ndako te, bato bakotonga bakotonga na pamba. Soki mpe Nzambe abateli ville te, bato bakobatela bakosala mosala pamba. Seke mobateli ya ville eza Jésus Christ de Nazareth. Aprotege bino, baenleve bino te, bamona bino te. Nalobi yango lokola mpe mokengeli na molimo mpo na peuple ya Nzambe. Tozalaka mpo na peuple, mais mabe ekomi kosalema. Tikanga lokola mosakoli motindami na Nko, nalobi mpe mpo na peuple na Nzambe oyo baza mpe kobika na nzela ya losambo na biso. Nzambe na ngai ya bomoi aprotege bino au nom de Jésus de Nazareth. Bokwea na likama wana te. Amen. Amen.